Alors, mouila wana nini. Mouila wana nini. C'est là la question. Mouila wana nini. Lumière wana nini. Oyo biso to sengeli komema. Namukiu bimba. Oyo ko permettre ete batu bazwa lobiko. Oyo kusala ete batu bazwa lobiko. Mwinda wa una utuna nata nkiki okyo. Kia kukutuna nata nkiki okyo. Kikyo. Kia koko, mwinda wowo, bina vana nzira kwa bantu mpazi baba kampulusu, sekuwa. C'est ça l'essentiel. Parce que c'est une mission de Fredi Salah qui salue Kyoko, qui salue Kena Tubeki. Fredi Salah salue Kyoko, mais qui Kyoko mouille d'abord. Vous allez couper bien la boye et l'Ilobananzambe et Zalena Moussa. Loba na nzambe eza na mwisakuli. Loba wana ya yawe. Loba na yawe eza na mwisakuli. Loba wana yango wana nde mwinda. Wana mwinda. Me iloko nini wana ikumisi di loba yango mwinda. Parce que nous avons tout ça, mais maintenant, nous tanga mukanda histoire n'importe quelle mukanda, c'est une parole. Mais nous avons tout, ma soeur, nous avons tout, ils allaient mouindate. Ce qui bien amène mouindate, donc il y a quelque chose. Oui, vous avez ça été, que ça a été, yango et à la mouinda. Liloba wana. Donc, nini wana izali kuna na kata liloba wana. Yahweh azali kuna na kati wana. Mukeli na lola mpense azali kuna na kati wana. Mpe mibeko na ye. Malaku na ye. C'est ça la lumière. Yahweh, mokel na lola pense, mi beko na ye, malako na ye, mateyo na ye, yango ande mwinda. C'est ça la lumière. Yango wana nde ikumema lobiko na mabota nyonso. Soki obombi yawe, obombi mibeko na ye, obombi malako na ye, vous pouvez faire n'importe comment. Lumière ikukota te. Lumière ikukenda te. Parce que mutu nyonso tu asalami na yawe ifo ayeba nani mukeli na ye. Mukeli c'est-à-dire son créateur. Nani mukeli na ye. Nani woye akela ye. Mutu nyonso ifo ayeba. A partir du moment où mutu nani ayebi oyo akela ye te. Oyo akukiko bianga nzambe na ye. En tout cas Azana na mulili. Mwinda ezalite. Même ta uzo kunganga ndengi nini. Mwinda ezalite. Vous donnez au contraire les ténèbres. Vous allez couper sa mulili. Vous allez couper sa mulili. Mibeko na ye.
mubeko na ye alliance na ye obombi yango ote yango na batute lakisi yango na batute po bayeba yango bayeba kutosa yango. Vous pouvez crier n'importe comment, vous allez vous faire éloquer mon côté. Même si vous gueulez le matin au soir, vous allez vous faire éloquer mon côté. Vous allez vous faire éloquer mon côté. Des ceux qui ont même mis, mes na Yahweh, maloba na Yahweh, ou même mis pen combo na ye. Vous allez vous mettre mouinda. Mouinda. Wana, batou nyon, se bakou zwa nou biko. Alors, biso, na bino. Yahweh, nzambe, asungi biso. Amitalisi epai na biso. Amitalisi epai na biso. Abimisi, mobeko na ye, alliance na ye, kondimana na ye, atalisi biso yango. Tusili koyeba yango. Izali, cette connaissance là, boye douana, c'est ça la lumière. Mobeko na ye, izali la lumière. Qui est notre Dieu? Kumbo na ye nani? Oyo azali nzambe na biso kumbu na ye nani mingi bakoli bakuma na bambu pembe minani bayebi kumbu na nzambe na bango te bayebi pete nani oyo asala bango nani bayebi te nani oyo asala bango. C'est-à-dire, bazali na moniti. Po na kumema lumière. Cette lumière, c'est le nom de l'Éternel. Nous devons aller avec l'image du vrai Dieu, du vrai Créateur, Adonai, l'Éternel. Dieu, c'est ma haute. Faut pas tout bailler. Oye, bako kiko, gumbamela, oye, bako ko sambela. Il est très honteux que au Kori, vous avez 60 ans, 65 ans, 70 ans, mais au Yébine, yoke, teke nani, nzambe na yo oyo asala yo. Oyo asala pe mukili oyo nani, oyebi na yo te. Et comment on doit l'adorer? Alliance na ye ezali wapi? Oyebi na yo te. Mais uzana molili. Kundi mana na ye. Oyebi na yo yango te. Uzana molili. Lelo nazali awa. Maman moko ya kulubila ngai kundi mana alliance na Yahweh Nzambe aya kupesa ngai yango awa aloba yango na mutu na ye du premier commandement jusqu'au dernier okumona boko shue awa bino nyonso boko shue eske bote ya kaya peut-être bolakisa ka bino yango mais oyebi tuyebi mena Yahweh ke ye Nzambe na biso sala biso. Tu savais le sous sous te est-ce que mes bêtes connaissent où y est bien mon nionso na oyo kusala na oyo kuki kusala te ozoke na kufanda na ndaku na mbuka ya mtu bien na mukiri ya bato il faut yeba mibeko ya mukiri wana po ozala kane ozala tranquille. Ce qui te, vous avez toujours des difficultés. Nzira ko kota ba pekisa omone ko ba pesima ngo sinye mais kula uye bi sinye wana te ko kota ba kangiyo. Bebe ko tuta yefi. Pourquoi parce que uye bi te. C'est comme ça aussi. Ozo ko sala nzambe mais bebe ko na yawe uye bi ya mote.
Est-ce que vous avez la lumière? Peut-être, ngaye, na kukufa pona ke na kupesa solo na mukiri mususu. Njoka nde, meme na note peisi. Biso nyonto pe tuzale kaka kuyeba te. Eske tuzale kuyeba ke yawe, ye nzambe na biso, tuzale kuyeba te. Njoku lubangaye na ke na kupesa solo, kuna njoka nde ngampi na mepesa solo. Izali probleme, monene! Mena ya wenzambe akokisie la kawoyo aponi ngai aponi pe yo aponi pe tous les Congolais pote basakula kombo na ye bakenda na mibeko na ye partout dans le monde kote ya kombo na Yahweh kote ya mibeko na Yahweh partout baye ba kusambela omokeli le créateur. Nengi tuzale kula pandake. Yahweh kumbu na ye nzambi na wezo kumbu na ye Yahweh sapele l'Eternel Adonai na kulinga mpe na kusala ye na mutema na nga mbimba na mulimu na nga mbimba pe na nguya na kanyonso ese sa yo Ogo sari laka nzambeni. Ogo saku laka nzambeni. Même si vous êtes moutei, mais ogo saku laka nzambeni. L'Éternel, tout nzambé moussou. C'est un problème. Mais Yahweh nzambé apesi yo, abiyangi yo. Lukula, ngolu yango, ekumini yangayi, ekumini pepay na yo. Kubo yango, ngolu oyote. C'est une vocation pour vous. Même Mundele, Teyaye. Il ne faut pas laisser Mundele aller contre un père. Qui t'a dit, comme il était. Pendant que ce n'est pas lui le créateur. Yébisaye que l'Ukuta. T'as dit, comme Nanzambe, Yassol, Isali, Yango, Oyo. Nani Yahweh. Nani Yahweh. Yahweh. T'as dit, comme il était. Il y a des bosses au Kuzala, le Banzambe, Moussousou, des bosses au Nanga, Yahweh, Zabelayo, Moubeko, il y a des bosses au Yango, Oyo. Parce que Moubeko, il y a des bosses au Yango, Oyo. C'est pas grave. C'est grave. Il y a des bosses au Kuzala, le Banzambe, Moussousou, des bosses au Nanga, Yahweh, Zabelayo. Mais Nzambe wala baya kulakla kiseyo. Izali ye te yawe Nzambe. Nzambe mususu. Mweza kukoba na ye. Balumina yope kusala ekobote. Balumina yope kusala boyote. Mais Nzambe usambe laka yawe te. Vous faites l'idolatrie. Okumona lola ndengini. Ta utika kuyiba. Ukenda kana lifero. Parce que usambe laka Nzambe ya solote. Lumière, oy, mukumba, oy, Yahweh, apone libiso. Izali mukumba, monene. Il faut to sala yango. Yo, vous allez motei.